Congolais mbote na lwala bena lwala bez nyonso bisika bozali tika ete nzambe abatela bino soki na leki lelo na kati ya ba télévision na bino bien na kati ya ba téléphone na bino esika bokolandanga parce que urgence ezali malgré nde boyebi ke lelo eza journée na biso ya basi ezaki journée oyo ivana sindaka koya na média te kasi na ye parce que urgence moko ezali ya munene urgence oyo ezali solo oyo ezotambola na ba réseaux sociaux na bandeko na biso ya Agerelou ezali bongo association ya ba jeunes ressortissants de Lualaba ba jeunes oyo ya Lualaba oyo bazali na na ville province ya Kinshasa bango nde bazana problème ne kweli bango tomoni ba publication eleki na réseaux sociaux ke tomoni ba pota tomoni ba mbangu ba policier bazolanda batu. Jusque là, biso moko na to comprendre eloko nini s'est passé. Ezaki na organisation bandeko oyo basalaki parce que ngana yambaki message eutaki epa mwana mboka Trésor Mahamba, maître Trésor Mahamba depuis là-bas, akomela kinga message apesi nga numéro ya Monsieur Yann, alobi il faut na komela ye et na tinda ye numéro na ye na kati ya ba groupe. Alors, tangu na solo na zui numéro ya ndeko na enregistrer na moni ndeko aye ko sala publication. A tindi lettre ya demande a publié lettre de demande ya autorisation na gouvernement Kinshasa donc na gouvernorat ya Kinshasa pour pas autoriser bango basa la marche le 8 mars lelo ezaki na date ya le 3 mars nde awa bakomi ville de Kinshasa secrétariat du cabinet du gouverneur courrier reçu date le 3 mars 2022 bien signé na secrétariat ya Kinshasa ya gouvernorat Kinshasa. Alors tozo mona ke document na bango ezaki reçu déjà et puis bazaki autorisé pour basa la marche. Marche ba préparer ki yango balobi no ba moni makambo ma fifi asali na province bazo pesa ye soutien na bango nyso ba jeune ressortissant ya Lualaba baza na sima ya gouverneur fifi masuka pona ko soutenir ye. Basola ki yango na maître Trésor Mahamba. Alors ya kosola andeo ya kosola maître Trésor Mahamba bayaki kokota en contact na directeur à cabinet John Toka. Alors ndenge basololaki nga na yebite mais tangu nga baye kopesa nga numéro na ye na koti na groupe na moni message oyo na sali effort ya ko transmettre ni message oyo na coordonnateur ya liaison awa na bureau na biso liaison awa donc coordonnateur national ya Lualaba awa na Kinshasa Papa Didier parce que yende ce qui likambo ezolinga esalema na compte ya province ya Lualaba il faut autorisation euta na ye donc na tindeli cordon pona kotuna ye soki ayebi makambo ya marche oyo ayebi eloko moko te na meki kotuna bakonzi même ya FIDEC parti politique ya mama fifi masuka soki bayebi organisation oyo balobi bayebi yango te. Alors après 2 jours avant donc 2 jours avant manifestation ya bango bien marche na bango lelo na zui message ya ndeko moko azali parmi bato ba organisaki marche a solo linangai à propos ya koyebisa ngai ntina nini oyo babongiseli marche wana balobi ke bazolinga ba soutenir maman par rapport ya makambo oyo maman za kosala na province na bango baza reconnaissant makambo ebele. En tout cas biso tant que ba communicatrice ya maman na pesa ki yo merci et puis na yebisa ki non eza bien. Alors toye koyo ke bandeko bazali na posa ya appui ya lisungi na compte ya gouvernement mais bayeba ki nzela ya kobimela te et biso peut-être baki non bon solana directeur ko bolobi que bo solana directeur ayeba ndeni ya ko yeso ya autoriser bino c'est que marche ko sali et bande ko bazaki déterminer baki avec autorisation na bango ou pas bango ba ko sala marche parce que eza province na bango bazo soutenir gouverneur ou azali ko sala musala malamu na province na bango. En tout cas ngana kana ngai nazaki na limite parce que eza dossier o ezotala ngate ngana za wana kapona ko ya ko zo image ou bien ko lobela ndena ko lobela journée ya lobi na sali émission na pesi même programme na bango parce que na yebaki ke place nyonso kombo ya fifi ezotangama il faut biso koma wana tozwa image parce que baza kopesa mama honneur et surtout eza journée na biso ya basi. Mais après ko sala émission na meki ko benga ndeko wana pona confirmation si réellement a ko sala marche yango parce qu'il fallait que équipe na biso ezala pena bango ndeko Yann asiliki ayebisinga que non azane sengote parce que
amoni c'est comme si appuyer était asali ba dépense ye moko amoni jusque la contribution mon côté et outi na mopanzi ya nini ya gouvernement provincial. Alors pour na ye akotika te parce que azosala ngo pona soutien ya gouverneur et puis alobi eza pona mbongo te bazaki na posa ya considération. Donc le pour la maître trésor mamba ayamba ki bango te bazaki considéré te na meki ko fortifier ye. Après toye koyokana aye koloba ke non azana kati ya kosala ba marche ba démarche pona ko rassurer sécurité pona événement na bango ya mokolelo alobi avec autorisation provinciale ou pas biso to kosala kaka marche na biso et puis to kosala ngo na ba propre moyen na biso parce que to kosala ngo pona mbongo te. Alors je me suis déplacé tina bureau ya liaison pona kosolana cordon sur place pour informer que bandeko baza déterminé à ça la marche wana lelo cordon alobino soki ezali bongo que baza balola be balingi ba soutenir gouverneur na bango lokola déjà moni biso te mais balobi bazokende kaka wana bien que directeur à cabinet ayebisaki bango boy peuple congolais bopesanga matoi directeur à cabinet John Toka a répondaki monsieur Yann que gouvernement provincial toza au courant ya marche bozo salate. Donc toza d'accord nango te bozo misel le biso toza d'accord te toza au courant ya makambo bozo sala kuna na Kinshasa te. Il était facile pe ya ko laisser tomber mais bande ko babito to imprimer ba polo na biso to kosala ngo biso moko tozo benga bango pona mbongo te tozo sala po eza province na biso lokola toza la démocratie lokola mutu toza libre ya ko s'exprimer pour ça le lokola sala moyen pe bakanga bango ba empêcher bango ezala kité. Mais sauf que bazaki déjà autorisation na gouvernorat ya awa parce que na lettre na bango ya demande oyo ba publiaki tozo mona ba commis bien que nini document na bango ezaki reçu depuis le 7 et le 3 mars plutôt. Alors bandeko na bandiko solana ndeko Yann pona ko yebisa que non calme-toi biso le but okozala wana tokoya kozwa image à travers image tokozwa mama gouverneur akomona yango ba membre ya gouvernement bakomona yango batu ebele bakomona yango ekolakisa mama ke aza na appui ya ba jeune ressortissant ya Lualaba. Donc azali mama malamu toyebi ye akotika bino bongo te quand même akobenga bino. Alors tolamuki na tongo ya lelo na tindi équipe na ngai na tindi équipe nanga équipe technique bakei parce que il fallait qu'il t'okuta na wana na 9h ndenge monsieur Yann oaza cordon ya association ayebisa kinga 9h30 tokuta na échangeur tokolonga wana na 10h to bandi marche na biso ti na ministère intérieur soki tolongwe kuna tokei na palais du peuple après to panzani ou bien baluki espace ya kovanda tout ça ndenge za après marche de santé. Chose grave bande konanga ba congolais ba congolaise esika bozali boyoka parce que lola balokuta komi makasi ba makambo ebele komo salema na sima batu baza na sima makambo ebele batu baza ko planifier makambo ebele contre Fifi Masuka toyebi main noire eza na sima toyebi batu bazo sala makambo yo pona ko nuire ou bien ko belle sa réputation gouverneur Fifi Masuka esika vandi awa na Kinshasa aza informé te ke batu moko bazo bi mananzela pona kombo na nga soki moto a informé bureau ya liaison ezali ngai journée ya lobby. Alors na bengi monsieur Yann abandi ko rejeter ba appel nanga na 9h ya lelo air équipe na biso ekomi wana monsieur Yann azo rejeter ba appel nanga monsieur Yann a rejeté plusieurs appels nga na bengi ye azo yamba ngate na ye ko komela ye parce que na sali capture déjà ya ba message ya conversion nga na monsieur Yann ezali awa lokola lelo de saleli téléphone lobby ou bien après lobby na koza na plateau na kolakisa bino ba capture wana na kolakisa bino lettre na bango oyo basengaki autorisation ya marche bande konanga monsieur Yann a répondre nga boy na kombeli ke cameraman na biso déjà sur terrain bino boza wapi asa déjà na échangeur monsieur Yann a répondre nga madame soki participation na yo ezaka pour na caméra je suis désolé soki pour na chaîne tozo travailler déjà ba chaîne mususu bo vendre bo mona kaka ba image après activité na yebisi papa okoki ko répondre nga koza désolé te
parce que ngai naza masuka te nazali gouverneur te naza kaka mutu nazosala mosala mosala na ngai eza koya kozwa image koya kosalela yango commentaire c'est tout. Alors soki ekomi ya baréponse ya boye malamu laissez tomber ayebisinga c'est mieux azaki na posa meme ya koassocie meme ata presse oyo ya gouvernorat te azaki na posa kutu ya koassocie ata parti ya Fifi Masuka Fidek oyo baza na Kinshasa te azaki na posa meme ya koassocie meme asbel moko oyo eza kosoutenir Fifi te na kati ya marche na bango tomoni ata mutu moko oyo aza kote ya Fifi oyo ayebani kaza kote ya Fifi na kati ya marche na bango te. Mais bandeko wana bazwi bato moni bapublier bafoto ke bazaki menacé na kati ya marche la police epandi bango bino moko bomoni bamessage ndenge etamboli na bafoto ya bato bazoka bato na bambete hôpital bamisusu soki bakangi bango bazo kosenga urgence parce que il faut balibérer bango à l'immédiat. Sikoyo tozolinga toloba boye ndeko yana olobi nanga boye bozosala marche wana na ndenge na bino moko avec autorisation ya gouvernement te bozosala parce que boza bajene ya lwalaba. Alors siko problème bozopanza babiloko na réseaux sociaux mpona koloba ke na kombo ya Fifi nde batabase bino na la police bolingi boyebisa bato ke Fifi aza aimé te na Kinshasa. C'est pourquoi la police baye kobengana bino mais bino bosengaki autorisation ya marche na gouvernorat ya Kinshasa. Secrétariat ya gouverneur nde mutu epesaki ebetaki caché na document na bino mpona kopesa bino nzela. Tovandi na Kinshasa toyebani na kati ya Kinshasa bamarche meme ya bato ya bamapa basalaka bamarche na bango mutu akobengana bato na marche aza te. Marche babenganaka bato eza marche de soutien ya mutu te mais bamarche oyo ta mosusu bato bazotambola mpona kotelemela ta mosusu institution bake kosala pillage bake kosala désordre yango nde bamarche oyo la police ebimaka mpona kopanza bango mpo basala mobulu te. Na liberté toza nango lelo na état de droit eye na mboka nani yango okende kopanza marche ya soutien ya Fifi Masuka na Kinshasa oyo la police yango autaki wapi et puis azaki ya nani parce que Kinshasa eyebi gouvernement yango bila eyebi ke bino boko marcher les 8 depuis les 3 oyo nini lettre na bino ba accepter yango pe ba betaki caché. Mais comment bino sikoyo boboyi ko associer biso poto za ba témoin événement wana pourquoi boboyi ko associer presse ya Fifi Masuka po to mona ke batabase bango ba bengani biso to za la image comment ceux qui ezali biloko moko bozo préparer parce que babeze eleki ebele na réseaux sociaux botika yango parce que Fifi Masuka azosemele na kati ya baproblème na bino te. Fifi Masuka aza wana mpona kosala mosala na ye aza na mission chef de l'état apesi ye mpo akokisa yango na province ya lolaba. Donc soki ezali vraiment boza kopanza bafoto mpo boloba ke na kombo ya Fifi tala bazokisi bato Fifi atindaki bino te. Gouvernement provincial epesaki bino accord ya kosala marche na Kinshasa te. Bozaki na soutien ya mutu moko tata 10 francs moko euti na compte ya gouvernement provincial bapesi ke bokende kosoutenir Fifi na Kinshasa te. Si il faut que soutenir Fifi, il faut que le bureau liaison, il y a province Azali Awa. Et c'est le cordon, il y a province Azali. Après ça, bino a signé un document que non, biso, na compte du gouvernement provincial, ton dimi pour la marche Awa na Kinshasa parce que la province a Fifi. Le coup la bombe ça les bino moko. Directeur du cabinet a yé biso que tous au courant te. Bon le biso ko sala avec autorisation bango ou pas, to sali yango. Oyo pe comme les bino. Bo asime yango bino moko parce que bo sala yango na kombo ya Fifi kasi Fifi a yebité bino moko bo misaleli. Oye comme les bino eza ya solo eza ya lokuta. Ça n'engage que vous. Bobo ya même ko associer biso presse ya Fifi. Bobo ya kito ya kozwa ta ba image na bino. Oboyi même ko kuta na nga lobby. Mais c'est Yann, je t'avais appelé demain et hier plutôt. Je t'avais appelé pour na kutuna yo ke ozali wapi kasi. Soza na poste to mona ta yanango, to mona ye, to solana ye en live. O éviter biso o lobby que non nazo tambola pour na makambo sécurité ya marche na biso lobby. Mais sécurité ngolo le monanité to komo mona ke sécurité yango moko wana oyo kenda ko se la marche ba démarche lobby o lobaki nanga lelo ekomi ke même sécurité na la police wana nde mutu ba panzi bino bato bazoki bato bakweyi et puis tozo mona ba image wana marche flake ba de la échangeur na ba photo caméra wana oyo bokangi wana na ko afficher mon émission na ko sala lobby to moni yango ba photo les a kota ponga bi
toza bana ya Kinshasa toza ba kinoise to yebi Kinshasa yo olobaki to boko bandela na échangeur si na ministère ya intérieur après ministère intérieur bokei na nini na palais du peuple mais sikoyo kuna na Kasavu kuna côté boye to mona Sofiko mais Kasavu ezo mona na photo wana bokomaki kuna ndenge nini bozaki kokende wapi en tout cas botika Fifi Masuka avant da kimia botika gouverneur Fifi Masuka avant da kimia asala musala na ye toza na posa ya ba baisse na bino ba réseaux sociaux te to yebi main noire eza na sima ya makambo ebele eza na kati ya kokoluka ba makambo nyonso de façon kokangela Fifi boko kanga ita za ya Nzambe Fifi aza do ya Nzambe de muto atindi Fifi na lola ba po ala musala lola besika ezalaki aza wana kuna ko incarner rôle ya chef de l'état na kati ya province aza wana pona kosala ba action ya malamu oyo eza pona bolamu ya peuple congolais pona balola be ba se retrouver. Donc lokola bino bozolinga kotika Fifi Masuka kimia te biso pe tokotika bino kimia te. Alors tokotika bino kimia te bolimbisa vraiment peuple congolais soki toye koloba boye parce que faki na leka pona démentir makambo oyo ba photo etamboli wana gouvernement etindaki muto asala marche te gouvernement provincial et autorisé muto asala marche te marche na bango basala na ndenge na bango ba associé ata mutu moko ya pembeni ya Fifi Masuka te ata membre moko ya gouvernement aza au courant te ya makambo wana directeur à cabinet kutu nde mutu alobi na bango lobi ke toza au courant te et puis to autorisé yango te mais bango bandisaleli bango moko donc ba makambo na bino soki ekomeli bino ezotala bino moko kaka etali Fifi Masuka te etali gouvernement provincial te voilà et donc on a les pona yebisa bino yango wana merci na honorable Roy Kaumba merci et puis bonne fête na gouverneur Fifi Masuka bonne fête na Nathalie Ngandulunda bonne fête na ba mama nyonso to ya Lualaba ba mama nyonso ya Congo Nzambe abatele bino merci na trésor Taba tokutani lobby na yebi ke lobby na koyela ba preuve nyonso pour aussi sa dossier. Je vous dis un grand merci.